Mazozo. Eh, bon anniversaire, 27 ans de mariage. Pesa mpe papa. Eh, naotala camarade na ngai mama Nadine awa. Eh, mwaye wapi mwana ya mwasi oyo ya genuima azokolaka azokolaka kaka molai. Eh. Ah, nasepeli, merci vraiment mpo na invitation. Na Entrez! Eh, maman Nicole! Eh, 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 maman eh, Moïsata! Madada mikolo ebele. Boni kosa te. Eh, bien, obike na mona okala mona mama. Mikolo ebele, eh? Mikolo ebele. Nde nini seuta no mazozo? Bosoni bien, bobengani te mikolo nga soni na ye moi. Tobengani mama. Nga na yo oyebi soki okeba. En tout cas, bato ya poto oyo na yo solola na mazozo mpo nga nga na teste biso nga na bino namoni nga alingako mingi koleka mazozo parce que mazozo aye oyebisa nga abi na ngai ozalaka fier abi nde eza wana ayebaka te eloko nini osalaka fier yango asepela vraimen na yo te Mais abisi nga bi nga naza cool abi nalingi baleki ba genre neti babino nga naza très cool ye vraiment soki otali ye otali meme mina vie na ye ndenge wana ndenge wapi mazozo mpo nyonso oloba boye mpenza asali yo nini yango fo abi te nazoloba parceke bino yo oza leki oza na misu mozomona te Nga nalingako mingi sala attention na mazuzu eh. Sikoyo alingaka yo mingi nga nde alingaka nga te bongo so na bino comprendre yo bien. Eh. Mais mazozo yango so mazozo yango nga amoni aza ndoki. Oyebi ke makambo ayebisi yo yango auta oyebisa nga. Nga kaka mpo nalingaka nanga soki okipe makambo te. Eh. Ya solo. Je te jure nalingaka soki okipe makambo te yango omoni navanda nanga calme. Soki pa totaleli pa na ba heures mwa kalama nde ezalaki. Nicole nga okota kutu même pas. Na nga nakoti même pas na ndako na nga mais je te dis bino botongi nga bino je te jure botongi nga bino mibale makambo kaka oyo ye ayebisi yo ke oh. abike nga alingaka nga mingi yo alingaka te mpoza trop trop ba fier soki ndenge nini soki ndenge nini nani ngai yoko Eh, ye kutu ayebisi oyebi ka ayebisi nga etikali moke kaka ayebi soki opusana pembeni na ye te nga nde natikala pembeni na ye Omoni ba sœur ba sœur ya poto oyo ko ba sœur kutu te ba zozo oyo ko ba eh. bato mo boye nayebi kutu te bazo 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 servir te na na kati ya communauté. Oh. Mais nde eza wana nga kuna kanisaki parce que omoni nga nde naye boye ko naye omoni entre nous parce que omoni saka yango alobaka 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 makambo eza ebele so nangi naloba na bino naloba na yo donc obaye ye siko telema nasepelaka no mingi oza gentil oya mpenza bien yango naye kotalisa yo naye koyebi soki non en tout cas ata soki napesaki bambote nga vraimen nde so nasolaka nini nasola nde ka bongo bongo tikaka bongo omona ye biso hein omoni ete waboto ba fille ça sert à rien tozalaka na bamakambo mo boye ezanga yango ntina omoni makambo oyo ndenge aye koyebisa nga bina ngai ye alingaka yo te alingako te wana mwa ba oza na ba fier mo boye donc azo comprendre te ba fier yango eza ya pamba boye na boye alobi makambo ebele ça sert à rien na répéter na ya ndako na ya ndako makambo ebele ebele kutu na okota te so na nakota ba mosusu na ba mibali na kati tout ça ça eh. sert à rien mais je te dis je te dis ma ma, ma zozo eh, Nadine mpe asaboli nga kuna boye nakomi nde etaba bere misu pai pai songisongi oyo eza mabe pardon nakopema ngo nano après eza ba médaille tozwa allo mazozo boni Eh, sera moto nga so nabengi to obenga te vraiment nga nalela yo boye eh. ah, makambo yango nga mpe nabengi yo mpe likambo makambo oyo toza na poto poto makambo mokili ya makambo nyonso na mokili oyo ekomi makambo nayebi biso mama na ngai sera moto mwana mwasi oyo nadine ko ndenge asaboli yo ndenge afingi yo akritike yo nga kutu ntango nazalaki wana epai na ye natombokele na bi okokolobela sere na nga boye te okolobela maazozo boye te alobi abiso kutu ko okobwakisa ye bwakisa na yo parce que oza faux sere moko boye ko sere moko ya buzoba epuis heure moko mpe moke akoti lisusu abi ke no masusu yo mpoki koyebisa soki yo ngai nalobaki boye na nkombo na ye biloko mosusu ngai nayaka kosauve ka etat dame na yo eh, ame na yo eh. Ah. Oh. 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 Mama eh. Courage. Eh. Eh. Ngai. Eh. Mama eh, botala ba mazozo. Ngano na soneli okule pamba epa Nadine kuna. Yo yebi makambo Nadine abandaki koloba kutu. Nadine kutu abi alinga nga mingi ke yo. Eh. Ngai. Eh. Mama eh, bota lisusu ba Nadine oyo azwi lisusu moral ya sere oyo abebisi lisusu. Nadine aza mpenza ya kopola eh? Eh, mazozo kati. Eh. Ngai to Nadine. Eh. Eh, sœur na ngai, kita nanu. Ah, kita nanu, kita ngai mpe na kiti, kita nanu. Nakorapele yo. Eh. Ah, Seruta, nakorapele yo nanu, kita nanu, yo ozosopana kaka na Nadine. Oyebi koswana nini aswaneli yo kuna? Oh. Mbote mingi balandi emission na biso tozokende wapi na bandeko bamesani na serie double face. Merci beaucoup na bandeko nyonso boza kolanda emission et puis na serie. Nalingaki lisusu kosukisa na, na fin par rapport à koexplike bino ndenge touti kojoue na titre oyo epanza makita. Epanza makita ezolakisa moto oyo aza ko jouer role ya kosangisa bato te, ya ko troubler esprit ya bato. Tozomona yango na kati ya communauté na biso, bato vraiment bazo kopanzana na balobaki, basalaki. Alors ezalaka toujours na esprit oyo animaka moto moko mpona ko envoûter bato soki baza groupe, ezalaka toujours na eloko moko oyo ebebisaka. Et merci mpe na bandeko oyo bo participer, merci beaucoup na mama Nadine na kati ya Suisse na Montreux, et puis merci beaucoup lisusu na mama Zozo na Nice. Ba bon anniversaire pe na couple na yo na mobali na yo. Vraiment bandeko na ngai tosala très attention na kati ya milieu bisika tozali, na bandeko oyo toza kosolola na bango, na bandeko oyo bamemelaka biso pe ba masolo, parce que ntango moto aye na ndako ya motu abandi kobeta kombo ya motu mabe, alors kaka motu wana pe azosekisa ye, vraiment motu aboye ba se mefiaka na ye. Tala ndenge mama Zozo a préféré ko vivre na mama Nadine que a vivre na mama Nicole, parce que mama Nicole malgré reproche ya mama Eh, Nadine alobelaki ye mais ayoki te, a continuer toujours eh, musala na ye ya kopanza makita. Alors bato misusu bamesana bongo, vraiment bandeko, il faut tozala très prudent na kati ya milieu toza kovivre. Merci beaucoup Nzambe.